Josué dit à tous les peuples, ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. Vos pères Terach, père d'Abraham et père de Nachor, habitaient anciennement de l'autre côté du fleuve et ils servaient d'autres dieux. Ils vivaient anciennement de l'autre côté du fleuve et ils servaient d'autres dieux. J'ai pris votre père, maintenant là c'est l'Éternel qui parle. J'ai pris votre père Abraham de l'autre côté du fleuve et je lui fis parcourir tous les pays de Canaan. J'ai multiplié sa postérité et je lui donnai Isaac. J'ai donné à Isaac, Jacob et Ésaü. Et je donnai en postérité à Ésaü la montagne de Séhir. Mais Jacob et ses fils descendirent en Égypte. J'ai envoyé Moïse et Aaron et j'ai frappé l'Égypte par les prodiges que j'opérais au milieu d'elle. Puis je vous en fis sortir. Je fis sortir vos pères de l'Égypte et vous arrivâtes à la mer. Les Égyptiens poursuivirent vos pères jusqu'à la mer Rouge avec des chars et des cavaliers. Vos pères crièrent à l'Éternel et l'Éternel mit des ténèbres entre vous et les Égyptiens. Il ramena sur eux la mer et elle les couvrit. Vos yeux ont vu ce que j'ai fait aux Égyptiens et vous restâtes longtemps dans le désert. Je vous conduisis dans les pays des Amoréens qui habitaient de l'autre côté du Jourdain et ils combattirent contre vous. Je les livrai entre vos mains. Vous prîtes possession de leur pays et je les détruisis devant vous. Balak, fils de Tsippor, roi de Moab, s'éleva et combattit Israël. Il fit appeler Balaam, fils de Béor, pour qu'il vous maudit. Mais je ne voulus point écouter Balaam. Il vous bénit et je vous délivrai de la main de Balak. Vous passâtes les Jourdains et vous arrivâtes à Jéricho. Les habitants de Jéricho combattirent contre vous. Les Amoréens, les Phéréziens, les Cananéens, les Hétiens, les Kirgaziens, les Éviens et les Jébusiens. Je les livrai entre vos mains. Et j'envoyai devant vous les frêlons qui les chassèrent loin de votre face. Comme les deux rois des Amoréens, ce ne fut ni par ton épée, ni par ton arc. Et j'envoyai devant vous les frêlons qui les chassèrent loin de votre face, comme les deux rois des Amoréens. Ce fut ni par ton épée, ni par ton arc. Je vous donnai un pays que vous n'aviez point cultivé, des villes que vous n'aviez point bâties et que vous habitez, des vignes et des oliviers que vous n'aviez point plantées et qui vous servent de nourriture. Maintenant, craignez l'Éternel et servez-le avec intégrité et fidélité. Faites disparaître le Dieu qu'ont servi vos pères de l'autre côté du fleuve et en Égypte, et servez l'Éternel. Et si vous ne trouvez pas bon de servir l'Éternel, choisissez aujourd'hui qui vous voulez servir. Ou le Dieu que servaient vos pères au-delà du fleuve, ou le Dieu des Amoréens dans les pays desquels vous habitez. Moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Le peuple répondit et dit, loin de nous la pensée d'abandonner l'Éternel et de servir d'autres dieux. Car l'Éternel est notre Dieu, c'est lui qui nous a fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Nous et nos pères, c'est lui qui a opéré sous nos yeux ces grands prodiges et qui nous a gardés pendant toute la route que nous avons suivie et parmi tous les peuples au milieu desquels nous avons passé. Il a chassé devant nous tous les peuples et les Amoréens qui habitaient ces pays. Nous aussi, nous servirons l'Éternel car il est notre Dieu. Josué dit au peuple, vous n'aurez pas la force de servir l'Éternel, car c'est un Dieu saint, c'est un Dieu jaloux. Il ne pardonnera point vos transgressions et vos péchés. Lorsque vous abandonnez l'Éternel
et que vous servirez les dieux étrangers, il reviendra vous faire le mal et il vous consumera après vous avoir fait du bien. Le peuple dit à Josué, non, car nous servirons l'Éternel. Josué dit au peuple, vous êtes témoins contre vous-même que c'est vous qui avez choisi l'Éternel pour le servir. Ils répondirent, nous en sommes témoins. Ôtez donc les dieux étrangers qui sont au milieu de vous et tournez votre cœur vers l'Éternel, le Dieu d'Israël. Et le peuple dit à Josué, nous servirons l'Éternel notre Dieu et nous obéirons à sa voix. Josué fit en ce jour une alliance avec le peuple et lui donna des lois et des ordonnances à Sichem. Josué écrivit ces choses dans les livres de la loi de Dieu que les Israélites ont juré fidélité envers leur Dieu. Il prit une grande pierre qu'il dressa là sous les chaînes qui étaient dans les lieux consacrés à l'Éternel. Et Josué dit à tous les peuples, voici cette pierre servira de témoin contre vous, contre nous, car elle a entendu toutes les paroles que l'Éternel nous a dites. Elle servira de témoin contre vous, afin que vous ne soyez pas infidèles à votre Dieu. Parole du Seigneur. Tobeti maboko pona liloba. Ok, tofandi. Toza la grand thème yane l'endurance. Toza la grand thème ya jubilé. Les réalités spirituelles. Toza la grand thème ya moi. Ezali la vision. Awa. Batei biso vision. Batalisi biso idolâtrie. Besoin ya Nzambe. Alinya fongola biso mayele. Kotalisi ete makambo oyo tozomona. Na miso ya bomoto eza yango te. Eza ba réalité spirituelle. Oyo mutu na bomoto o comprendre te. Mutu alelaka kaka. Makambo asalaka esimbaka te. Na réalité spirituelle, soki oluki. Na realidade espiritual, se você busca, o découvrir nini ezoleka. Vai descobrir o que está se passando. Ngana mboka oyo nasala likelemba. Eu neste país tinha feito osali likelemba mbongo nazwaka te. Fiz que Chiquinha nunca recebeu. Na comprendre mbongo ya Nzambe. Compreendi que o Deus na kobombela yango te epai mosusu. Não se pode guardar noutra pessoa. Nasomba ba terrain ebele ndenge nazawa. Nasomba ba terrain ebele. Muitos terrenos. Nayebi te soki na bénéficier ata moko ata Não mibale. sei se tinha beneficiado mais. Na bani comprendre. Comecei a compreender. Ela eza na ba réalité spirituelle ezoleka. Que tem as coisas. Nayebi na mutu te. Nayebi mutu te. Não roubei a ninguém. Mbongo ozosimba. Deu que estou a pegar. Ozosomba. Estou a comprar. Mais ozo bénéficier ya terrain te. Mas não estou a bénéficier mbongo ya likelemba te. Não estou a beneficiar também na comprendre mbongo ya Nzambe nde nazala na ngo. Na kobombela yango ayer te. Não se pode guardar. Ata oyo lobi oyo tozosala likelemba ya 1 million. Mesmo você vindo de mutu ya liboso kozwa eza yo. Okobanda kopesa na yo te kino toza 100 personnes. Yo bombaka kaka kino mukolo ya suka yo pesi biso. Na ondima te. Eza réalité spirituelle. Batei biso sur l'idolâtrie. Idolâtrie eza kozanga kosala oyo ezali volonté ya Nzambe. Balobi résultat okozwa. Résultat okozwa ekozala ya yo. O que você receber vai ser ekozala propriété na yo. Vai ser a tua propriedade. Yango dimanche passé. É isso que no domingo passado. Batei biso ete vi oyo eza brillant ya pamba. Nos foi pregado que esta vida. Malamu kotambola ainsi dit l'Éternel. Rascunho, venha andar assim diz o Senhor. Po vi oyo eza a reprendre. Porque essa vida é de se repreender, é de repreender.
reprendre vie. Vamos repetir a vida. Bakozwa makambo nyonso ezoleka oyo tozolekisa awa. Vão tomar todas as coisas que estamos a passar aqui, Oyo eza brouillon. que são rascunhos, Oyo tozoleka jour après jour eza brouillon. que estamos a passar todos os dias. Yango dia bateyaki após dia, biso ezali programme. É que nos foi pregado que é programa. Eyakisi mutu na mutu azokoétablir programme ya vie na Quer ye. dizer que cada pessoa está a estabelecer o programa da sua vida. Yango babengi yango eza brouillon. É que se for chamado Bato oyo batanga bayebi ete mathématique basalaka na brouillon. pessoas que têm Réponse oyo okozwa na brouillon yango nde okotia na propre. Yango nde baokorige. que vai se colocar na prova, é que vai se Yango lobi kuna bateyi biso na clôture ya thème. Antes de ontem nos foi pregado sobre Ete idolatrie. Mpona nini bato baza baidolatre? Por que as pessoas são idolatres? Instruction nde ezangi bango. É a falta de instrução. Agar aleki alobi oyo nazalaki awa namoni mutu te. Agar disse que passei aqui e não via ninguém. Ayebi te nzambe bamonaka ye te. Não sabia Ye nde Deus amonaka se bato. pode ver. Alobi nalekaki awa namoni mutu te nzoka ye amoni Ele ngai. disse que passei aqui e não vi ninguém, mas ele me viu. Jacob alobi bongo pe. Jacó também disse o seguinte: nalalaki na ndako na nzambe nayebaki te. dormir na casa de Deus não sabia. elakisi aza instruit te. Quer dizer que ele não foi ete instruído. esika nyonso okozala nzambe azalaka. Que qualquer sítio onde você tiver, Deus vai estar lá. Instruction ya malamu Boa instrução, mutu ayebi yango o homem sabe. oyo ayebi. É só uma pessoa sabe. Rite 3 Ruth 3, verset 1 versículo 1, verset 6 versículo 6, verset 10 versículo 10. bokilo na ye ayebisi ye. A sua sogra disse-lhe: oke na bilanga wana foste naquela lavra na butu à noite. soki papa wana kolo bilanga alali Se aquele pai, o dono da lavra, dormir, kende na makolo na ye vai aos seus pés, longola ye elamba oyo tire a azozipa roupa que ele se cobriu. yo mpe kota Tu também alandi instruction seguiu a ya bokilo instrução na ye. da sua sogra. Boaz alobi yo oluki ba jeune garçon te ya riche ou bien Por pauvre. que você não fosse Yo ke koluka ba riche ba pauvre te. Você não Oye fosse pai na ngai. Nzamba salo bolamu. que Deus te faça Eza instruction bokilo na ye a apesaki. instrução que a sua sogra tinha lhe dado. Idolatrie A idolatria eza kozanga kolanda é a instruction. falta de instrução. Instruction oyo nzambe apesaka. A instrução que Deus dá, Instruction yo ozwa a instrução que tinha recebido yango nde elelisaka yo. é que te faz chorar. Esther ayebi yango. Ela sabe disso. Esther 2 Esther 2, verset 10 versículo 10. balobi nini? O que se disse aí? Esther 2 Esther 2, verset 10. versículo 10. Esther ne fit connaître ni son peuple ni sa naissance, car Mardoché lui avait défendu d'en parler. Esther Esther, bayebisi epa Mardoché. e foi dito a mãe biso toza bayuda toza baesclave disse, nós somos koloba te escravos. oza ya libota nini Não pode dizer obotama wapi outa wapi. onde fui nascido, onde saí. Biblia elobi alobi te A Bíblia diz que não falou. ndenge azwa instruction Conforme recebeu a instrução, epa ya Mardoché. no Mardoqueu. 19-20. 19 20. La seconde fois qu'on assembla les jeunes filles, Mardoché était assis à la porte du roi. Esther n'avait fait connaître ni sa naissance, ni son peuple, car Mardoché le lui avait défendu. Et elle suivait les ordres de Mardoché, aussi fidèlement qu'à l'époque, elle était sous sa tutelle. Elle a qu'ici instruction. Bapesi yo kuna ezala ya mabe ezala malamu. Bapeselaka yango kuna yo kopratike yango ayere. Message eza bongo. Naza idolâtre ngai awa ya solo ngai naza idolâtre na sani. Instruction bapesa ye tango bazobokola ye epai ya Mardoché. Ekoti tango ake na palais royal azobima lisusu te epai ya Mardoché. Me biloko oyo bakotisa ye abandi kopratike yango yo oza munani nayebi nanga kutu pe te.
balobi ndenge abana ko pratiquer yango epai ya Mardoché Disseram, conforme ndenge estava pe esika praticando azali Mardoqueu, instruction é conforme soki eza ya Deus malamu estava. okokende nango Se é boa, soki eza ya ande mabe mal. okende nango também é mal, soki mama na yo ayebi so ye mobali soki atie mbongo yiba Se ye a tua mãe te dizer que o homem se ebele ya mbongo mobali aza nango esika koyeba yango muito okokende grande nango que o homem tem, será que vai soki balobi saber? basemeki baza bato te Se te disserem ya kobetana na bango misapi as cunhadas não são ata pessoas, semeki asali yo eloko te mesmo cunhada não te oza fazer oblige mal, babiloko oyo mama na yo és ayebisa yo obrigado a praticar as coisas que a tua mãe já te disse. balobi biloko nyonso bayebisa Ester epa Mardoché Disseram que todas as coisas que lhe foi dito yango nde abana kopratike kuna é que ela praticava. asali yango Ela fazia isso. idolâtrie A idolatria ezali instruction é instrução. vision Visão égale instruction é igual à instrução. yango mobimba nango nde eza réalité É isso spirituelle que na sua totalidade é a realidade eza na espiritual. babiloko oyo elekaka Tem as coisas que se passam, oyeba te não vai saber. moto oyo aza instruit Uma pessoa que é instruída eza 2 Thessaloniciens é segundo de Tô luganando. Tessalonicenses, vamos ainda ver. 2 Thessaloniciens 2, Segundo de Tessalonicenses 2, verset 3, versículo 3, 4. 4. Que personne ne vous séduise d'aucune manière, car il faut que l'apostasie soit arrivée auparavant et qu'on ait vu paraître l'homme du péché, le fils de la perdition. 4. L'adversaire qui s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu, ennemi. O inimigo Oyo atombwamaka que se na levanta eloko nyonso bazotalisa réalité em spirituelle. tudo, está nos a mostrar a realidade espiritual. Yo koloba te biso toza na église eske na église eloko ya mabe Você koleka não pode dizer que estamos na igreja, será que na awa igreja bazoyebisa yo komikosa te aqui estão te dizer que não se moto faz. akosa yo te Ninguém te lokola naza na église a dizer que como naza estou à na igreja, l'aise estou à vontade. awa bazoyebisa yo Aqui instruction estão te bazopesa dizer, yo a instrução que yaka na você église dá. soki balobi tokangi miso kanga miso Se disseram que vamos tapar os olhos, soki balobi tapamos totinda moto tinda moto Se te disseram que eza não, instruction quando o fogo soki balobi tinda moto yo obandi konimba Quando te nde ozobondela mpo na koko na yo azobela te eza yango te instruction eza boye A instrução não é oza na kati ya église Estás dentro de uma l'adversaire igreja, o ennemi adversário que atikalaka libanda te ele não fica qui só. s'élève au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu Ele se levanta de tudo que é chamado ou Deus. de tout ce qu'on adore oyo bayaka koadore awa ye mpe atombwamaka olingi koadore ye aye na pongi Queres adorar ele, vai ye te ayeli yo na trazer distraction vai te trazer ye distração. atalisi yo ennemi Vai te mostrar o inimigo de tout ce qu'on adore de tudo que se adora. jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu instruction bazopesa yo A instrução ozalaka foi kiliba te dada. soki yo na église bongo na église bandoki baza bongo na Não église fique distraído. église não distraído. ndoki aza te na mutu oyo aza na communication na nzambe Na igreja não há balobi adversaire le diable atombwamaka ngai mpe naza nzambe ngai mpe fo baadore ngai wana obandi konimba obandi konimba yo baninga bazolanda mateya yo na telefone okanisa nzungu obosanaki na moto balobi jusqu'à s'asseoir dans le temple de Dieu oyo eza temple te Isso não é o tempo. yo moko oza temple te Você mesmo elakisi yo moto oyaki na ye quer dizer que você soki tem nzoto na ye eza poder. temple Se o teu ntango oyaki ya kobeba otambola na ye estragado, okoti na église akotikala entra na igreja ele vai ficar. soki azwa yo déjà siège Se ele já te ntango formou, okoti na église ye quando akotikala você entra na ye igreja ele vai ficar. afandaka na temple ya nzambe Ele se assenta no templo de se proclamant lui-même Dieu proclama é ele mesma. ye moko alobi nga mpe naza nzambe Ele mesma diz que eu sou soki Deus. olali na yo essentiel okoti na Se église você dormir, o essencial é que estás na soki igreja. balobi na église basalaka boye te Se disseram que na abi igreja faz na oyo isso, mpe etika vai dizer toyoki também, témoignage. deixa, já ouvimos o testemunho. aselevaka Ele levanta, atombwamaka levanta-se. afandaka mpe azwaka Ele possession senta e toma possessão. akoyebi so eza ngai te dirigeant Vai te dizer, não sou eu que sou ngai nde dirigente, naza na liloba eu é que tenho a palavra. dirigeant akoyebisa yo kende koluka mobali mosusu Dirigente vai te dizer, dirigeant vai akoyebisa buscar yo kende koluka mwasi outro. mosusu Dirigente vai te dizer, vai buscar outra mulher. eza na dirigeant moko Tem dirigente bamemela biso ye na montagne que nos deu abana koprononce nkombo ya jésus te não conseguia
pronunciar o nome de Jesus. nakoka te Não vou conseguir. ngai toke kobondela okoya lisumu mokolo X Vamos orar. nzambe ayebisi omoni na église moko bainstrument eza baadoratrice baadoratere Isto baza numa igreja mwana mwasi moko ya molai tem uma mulher nzambe ayebisi otala alta. afanda na adoratrice wana Deus disse que depuis mokolo afanda na mwana mwasi wana ya adoratrice nde nzambe alongola ye pouvoir wana ya koprononce se kombo ya Yesu relacionou com ele é que Deus me yo ntango ayebisi yo ngai nde dirija na église Quando te dizes combien bozosufrir mpo ofanda na mosali quanto é que estão sofrendo mpo enemi atombwamaka porque o inimigo eloko oyo baadoraka ye mpe alobaka baadore ngai tudo que se adora soki oza mosali oza nzambe te você é servo soki oza paster oza nzambe se te és pastor soki oza profete oza nzambe se és te profeta não és Deus profete X profeta X nakomisi profete X tornei profeta X abraham nzambe abengi ye Abraão Deus chamou ayebisi mutu oyo alingi azwa mwasi na ye sarai disse a pessoa que dava oyebi te para sua mulher ke mutu oyo ozwi mwasi aza profete disse não sabes que Ah, essa pessoa ye moko que mutu você akosaki é ngai profeta. yo kanisi profete ya liboso eza yo Achas que o meu profeta bakomi é profeta? abraham te lokola profete Não se foi me nzambe abengi oyebi te mutu oyo obotoli mwasi na ye aza profete oyebi te mutu moko te aseleve na esika ya nzambe Nenhuma pessoa se exalte no lugar de Deus. mutu moko te asasware na temple koloba ete naza nzambe Nenhuma pessoa se assenta no templo a dizer que eu sou Deus. nzambe aza moko Deus é père de tous é Pai de qui est tudo, au-dessus de tous que está por cima de tudo, qui est dans tous que está em tudo. yo oza wapi kasi Você está esika na yo eza wapi Qual é o seu lugar? tika oteleve na place ya nzambe Deixa de se exaltar no lugar de Deus. bapesi yo mosala sala mosala lokola mutu oyo nzambe Se azoutilize foi dado trabalho, trabalhe conforme a pessoa que Deus está conduzindo. mpo akokotika yo asaleli mutu mosusu Porque pode te deixar também usar outra pessoa. mutu moko te aseleve au-dessus ya eloko oyo babengi nzambe Nenhuma pessoa se eleva no lugar. nzambe aza éternel Deus é o eterno. yo dire na yo eza limité A sua dureza é limitada. oyebi te ngai natuna nzambe na bi nzambe yebisanga makambo ya lobi Eu perguntei a Deus, Deus, mostra-me as coisas que ela alobi soki nayebisi yo makambo oyo ozala lobi wana okomi nzambe disse. Se eu te dizer as Ngai. coisas que vai acontecer. nzambe yebisanga makambo oyo okoma lobi alobi soki nayebisi yo makambo oyo okoma lobi wana okomi nzambe Amanhã vai se tornar Deus. mokolo nini lisusu achanjanga nakomi nzambe Nenhum dia, que dia que ele me mudou para mim ser Deus? idolâtrie Idolatria eza koseleve au-dessus de tout ce qu'on appelle Dieu é se levantar em tudo que é chamado Deus. eza kosasseoir É de se assentar dans le temple de Dieu no templo de Deus. jusqu'à se proclamer Dieu. Até se proclamar Deus. Idolâtrie, Idolatria vouloir être adoré comme Dieu. é ser adorado como Deus. olingi baadore yo Queres que te adore como Deus? eza idolâtrie Isso é idolatria. yango balobi sans instruction É que se diz sem instrução, peuple ezokufa ensinamento, o povo está aí na derrota. biso toza na besoin Nós desejamos toyeba pourquoi que saibamos por que moto alongi na ntongo o homem foi vencido de manhã, na poko abambani à tarde. mpo moto atombwamaka Porque o homem moto alingaka baadore ye o homem gosta que moto azwaka Deus- esika ya nzambe o homem se coloca no lugar de Deus. kolinga te baadore yo Não gosta que te adore. biso na peniere na début ya année prédication ya premier dimanche Nós no painel, no princípio do ano, batiaki biso na apocalypse nos foi pregado no Apocalipse. ntango bazopesa Jean message Quando dava Et pas mensagem ao João, no anjo, afukami ele ajoelhou-se. alobi naza mosali lokola yo Ele disse, não, eu sou servo como tu. adore Dieu Adora Deus. olingaka te baadore yo Não gosto que te adore. oza nzambe És Deus. oza nzambe És Deus. awa bazoteya biso sur le choix Aqui estão nos pregar sobre a escolha. elakisi kozala idolâtre eza choix na yo Ser idolatre é a sua escolha. kosalela nzambe eza choix na yo Servir a Deus é a sua escolha. e nazwi instruction Tomei a instrução. kobanda lelo
Começando nazo hoje, choisir estou a escolher. ou bien nazala idolâtre Ou seja, idolatra. ou bien adorer Ou Nzambe. adora a Deus. Les réalités spirituelles. As realidades espirituais. Selon réalité spirituelle, Segundo a realidade espiritual, mutu ye moko choisir o homem, ele mesmo vai escolher. natambola ainsi dit l'Éternel Quando assim diz o Senhor, ou bien adorer loko badoraka te. ou adora alguma coisa que não se pode. Par définition, le choix c'est l'action de choisir. Na definição, Ba définition eza ebele tozopesa 4 tem biso tokopointe oyo toza nango besoin. vamos dar 4. E a C'est l'action de choisir. é a ação de escolher. Tolandi awa. Seguimos aqui. Définition ya mibale, Segunda definição, c'est le pouvoir é o poder ou faculté de choisir. ou a, Faculté, capacité wana. ou a capacidade de Po escolher. sala choix na longwa na idolâtrie. Vais fazer Balobi, escolha il faut kozala na de pouvoir wana. idolatria. Soki te bakolemba yo. Tens que ter aquele Ata poder, oyoki não na yo vai tikali kaka na eta wana. mesmo ouvindo, vais ficar Faculté, chateado. capacité wana. Aquela capacidade, Kobanda lelo a partir de na hoje, poni na nga Nzambe. estou a escolher a Na Deus. boyi idolâtrie. Balobi, Nego a idolatria. il faut avoir le pouvoir Sendo que tens que ter poder et la faculté e aquela capacidade de choisir. de escolher. Soki te bakolemba yo, ata bayebi biso ete idolâtrie efutaka te. Mesmo te dizendo que a idolatria não paga, Depo ofukamela masumu, diz daí que se ajoelhaste do pecado, efuti yo nini? nada te pagou. Munyinga ayembi aleli. Outra cantou. Na buzoba na ngai nakweyisi fongola. Na minha burrice, deixei cair chave. Soki akomi oyo bakoki kokomisa ye, Se ela tornou. atika carte de maute ata oyebisi etika nanu carte de mama nazana na likelemba kino na silisa de 3 jours ala nakufi nakufi. 2, 3 Na buzoba na ngai nakweyisi fongola. Na minha burrice. Eza lelo eza lobi. Hoje 3, c'est la préférence accordée à une personne ou à une chose. é a preferência de recordar À une personne a uma pessoa ou à une chose. ou a uma coisa. La préférence É a escolha accordée de rendida à une personne a uma pessoa ou à une chose. ou a uma coisa. Préférence. Choix. Escolha ou Eh, preferência. ndenge nayokeli liloba na Nzambe. Conforme eu vi a Na palavra préféré de nanga Deus, kotambola ainsi dit l'Éternel. prefiro koleka andar babuzoba. seguindo o Senhor mais que a burrice. 4 4 égale discernement. é igual a discernimento. Escolha. Elakisi makambo ndenge nazomonela oyo na oyo malamu oyo. Choix. Quero dizer que as coisas conforme estou a ver essa e essa escolha, Virgule. vírgula, Distinction. discernimento, Ba définition eza ebele me biso tozwaki oyo toza nango besoin. Distinction. distinção, Koyeba kodistingue saber distinguir, oyo gauche oyo droite. essa aqui é a escolha, Malamu essa é a direita. nakoma na droite mpo nazalaka na O facilité. B é escrever na Me yo te. direita. Ah, eza mpe loboko. Você não, esse também é a mão. Bik blende esungaka mingi. O que ajuda muito. Me yo lobi rouge mpe eza bik. Esse aqui você também vai dizer que a vermelha também. 5e définition. A quinta definição. Le choix c'est le meilleur. A escolha o melhor. Égale meilleur. Igual ao Virgule. melhor. Ou conjuge meilleur. Ou que exigimos o melhor. Eloko oyo ya mutuya eza oyo. O mais precioso Soki yango te é mais selon ngai. mas, segundo Na eu, kati ya biloko ebele ebele. no meio de muitas das coisas, Na juge meilleur eloko xige. eu prefiro mais melhor esse aqui. Choix. Escolha. Nini ojijaka meilleur? O que é que você escolhe? Selon Que é o discernement na yo. Mpo nini odiscernaka te melhor? Segundo o seu discernimento, porque na você biloko discerne mibale misato. as coisas 2, 3. Ocomprendre te ya mutuya ezali oyo. Compreender que o mais melhor Awa ndeko Josué, aqui o Josué, message bazoteya biso. a mensagem para nos pregar. Yo nde oyeba ozosouligne na kaye na yo ngai te. Você quem sabe, vai sublinhando. Bazotalisa pourquoi il faut kochoisir Nzambe. Então nos mostrar por que é escolher a Deus. Yango totangi malembe na bakosouligne. É isso que estamos a ler devagar e até. Mpo na nini kopona Nzambe lokola meilleur? Por que escolher a Deus como o melhor? Ngai nalobi mbula oyo Eu disse esse ano, elaki chaque année quer dizer, todos os anos, Nzambe abimaka meilleur buteur.
Deus sai melhor da terra. Bobeti. Batem. Mutu oyo atiaka babi ebele. As pessoas que Na kati ya bajoueur nyonso eza nzambe. é somente Chaque année todos os anos abimaka meilleur bitere. ele sai melhor da terra. Bolanda bitere. Oyo kotia babigolwe. Melhor que dá o gol. Melhor marcador. Marcador chaque année. Todos os Soki anos. okojige ye meilleur. Se você Nakota nanga na equipe ya tata oyo. melhor, entra nessa equipa. Po soki bazwi trophée. Porque se eles receberem troféu, Ata ye azwi. mesmo eles Me bato oyo nyonso baza na equipe na ye. mas outras pessoas que estão no Bango bakotikala te. também não Bango vão mpe ficar. bakobeneficie. Eles também vão Soki beneficiar. ngai nakojige meilleur bitere. Se for eu, Meilleur vou julgar. juge. Melhor Awa yo jogador. kosulinye ezwa kaye ezwa biki na Aqui yo. vai sublinhar, pega o seu caderno. Josué asangisi libota oyo nyonso na baancien na baofficier mikolo mpe bana mike. Josué alobi boye ngai nazokenda oyebisa yo te souligne. Não vou te dizer que Josué asangisi bango Josué julgou. alobi na bango Disse, boyoka ndenge nzambe alobi ouça assim diz batata na bino os vossos pais. raison ya kochoisir nzambe Razão. aopesa bango raison Dá-lhes a razão. balobi bomoni histoire ndenge eza Disseram, bino boyebaki te batata na bino vossos pais, tata ya abraham pai do Abraão, na bandeko na ye com seus bazalaka na ngambu wana ya fleuve eles estavam naquele lado do mar. bazali koservir ancienne bana ntango ya kala Antigamente, bazali koservir banzambe mosusu eles serviam outros deuses. me ngai Mas eu nazwi abraham tomei o Abraão kaka na ngambu ya fleuve só naquele lado. bazoservir banzambe mosusu Servia outros deuses. me ngai nalandi na ngambu Mas mosusu eu segui ele nazwi naquele lado. tata na bino abraham Peguei o vosso pai Abraão. natambwisi ye tout le pays de Canaan. Conduzi ele em todo o país. Abraham de ayebi Canaã. Canaan te Abraão não conhecia. baza bato ya banzambe ya bikeko Ele foi o na homem ta de Deus ancienne que ma na fez. ntango ya kala Antigamente, yo bana kosulinye eloko kosulinye começa a sublinhar o que podes. yo oyeba eloko Começa a kosulinye sublinhar, você quem sabe o que pode. nzambe alobi boye ngai josue ngai mpe nazalaka na ngai te me nzambe alobi na ngai nayebisa bino boye Mas Deus disse, na ntango ya kala antigamente, bakoko na bino bazalaka na ngambu ya fleuve os vossos avós que estavam kuna ao lado do... tata ya abraham azalaki na bandeko na ye abraham Aí o pai do Abraão e suas irmãs, bazali koservir badieu étranger eles serviam Deus badeus desconhecido deuses desconhecidos. ngai nzambe Eu, Deus, bana komizwa oza abraham oza tata ya abraham oza começa a nani acreditar esse Abraão, o pai do Abraão. raison ya kochoisir nzambe Razão de escolher a Deus. na kati si na ngambu Atravessar. na kuti abraham na kati ya libota na ye Encontrei Abraão. na banzambe ya bikeko Mas nazwi ye na faire traverse ye ngambu mosusu tomei ele e lhe fiz atravessar ao outro lado. me baninga na ye batikali na banzambe ya bikeko Mas os seus irmãos ficaram com aqueles deuses desescrados. natambwisi ye Fiz andar ele. yo mama na yo ata courant ayebi yango Você é tua mãe mesmo a luz, não conhece? ayebi courant yango Não conhece? bayebi resho yango Conhece fogão? ayebi kotambola na mutuka yango Sabe andar no carro? ake na ngambu wana Foi naquele lado. azwi yo Tomou-te. akatisi na yo na ngambu oyo Te fez atravessar. naquele baninga mosusu lado. batikala kuna Os outros tinham ficado. oyoka job oyo bakatisa na ye soki Mas lote ouvi, o Lot que se foi atravessar. ntango por asakani ele, na abraham aza na nzambe na ye Quando levou com Abraão, que tem o seu Deus, aponi esika oyo baponaka te escolheu onde não se ezalaki pode escolher, pleine ya malamu que foi me lokolo ozokote detache na abraham oyo bazwi mas como está se afastar com Abraão, que foi ekoyindela yo kuna o que vai te acontecer nzoka kote ya sodome na gomora talvez il faut kaka Abraham mpo alanda yo yo kosulinye bakutanga na pays wana vai sublinhar, Deus me encontrou natambwisi ye pays nyonso ya kana me fez andar por todo o país de Canaã. je multiplié sa postérité Multipliquei a sua prosperidade mpe napesi ye isaac e também dei os... nazwa ye na isaac te Não lhe tirei, azalaka na mwana te ele não na tinha bambula ebele wana todos esses anos. wana nzambe moto azoyebisa josue ayebisa bango Aquele Deus que está mpo moto na moto ayeba histoire na ye napesi ye isaac napesi ye jacob na ye ezao dei o Isaac
nazwi Esaú napesi ye montagne ya Seir. Mais Jacob na bana na ye na memi bango na Egypte. Natindi Moïse na Aaron. Lokola na yebi ete eza Nzambe mutu azomema. Como eu sei que é o Deus que está mandando, que está a levar? Ngai nde. Eu mesmo. Soki okotanga na bakote ya 37, 38, 39 oyoka histoire ya Joseph alobi na bandeko na ye bomitungisa te. Eza bino te boteka ngai. Ezaki na projet ya Nzambe po ete ngai na précédé awa po ntango bino bokoya pasi ezala te. Ntango natindi Jacob na bana na Egypte, natindi Moïse na Aaron, et je frappais l'Égypte par de grands prodiges. Nini Nzambe asala na Egypte po abimisa Israel? Asala nini? Miracle nini asala? Qual é o milagre que ele tinha feito? Balobi na basili koboma bana magorodo mai échanger rouge wana nyonso po basala nini? Aquilo tudo é para fazer o quê? Nasala nyonso. Fiz tudo. Bazotalisa pourquoi choisir Nzambe? Vamos, por que escolher a Deus? Na opérer miracle na kati na bango. Opérer milagre dentro deles. Puis je vous en fis sortir bongo na bimisi bino na Égypte. E aí lhes fiz sair do Egito. Na bimisi batata na bino na Égypte. Fiz sair vossos pais no Egito. Kino bokoma na mer rouge. Até quando vocês chegaram no... Ba-Egyptien balandi bino kino na mer rouge bakangi bino. Os egípcios tinham me seguido. Soy mutu abandi bongo. Obo yoka mobali alobi ngai te mtu na mema yo awa. Se pessoa dizia assim, ba mama balobaka eza ngai te mtu na bota yo. Po mutu abosanaka. não fui eu que te nasci. Mutu abosanaka. Ba-Egyptien wana balanda bino kino na mer rouge. Tinham me seguido até no Mar Vermelho. Bazalaka na bachar na bacavalier. Tinham os cavalos. Égal détail, Nzambe azopesa détail. Significa dizer igual a raison ya kopona ye. Razão de escolher. Yo ozokanisa Nzambe nini oyo biso pe toza na banzambe na biso. Aopesa détail ya raison ko choisir ye. Os detalhes da razão de poder lhe seguir. Bino bogangaka epai na ngai. Tinham gritado a mim. Tango na yoki bino na beti molili entre bino na ba-Egyptien. Dividi na moi makasi na beti molili as trevas e a luz e as trevas. Na beti molili entre bino na ba-Egyptien. Eu dividi a luz e as Ezaki area molili te. Na beti molili. Eu bati a luz, as trevas. Bakoti na mai. Entraram na água. Na telemisi mai bino boleki. Eu parei a água, vocês passavam. Metango bango bazokota balanda bino. Mas quando eles viram os seguir, nazongisi mai couvrir bango emeli bango. Eu botei a água, engoliu-lhe. Miso na bino emona makambo oyo nyonso na sala na ba-Egypte. Vossos olhos viu todas as coisas que eu tinha feito aos egípcios. Bokufaka kaka bolelaka kaka. Morriam somente. Mais depuis Nzamba clama pona yo, clama epa Nzamba. Nzamba pesi loboko. Clamando a Deus. Alobi miso na yo. Disse, os seus olhos emona makambo oyo. Viu essas coisas. Boumera mikolo ebele na désert. Ficaram por muito tempo no deserto. Ngana conduire bino na pays oyo ba ennemi baza. Eu conduzi-vos no país onde havia os inimigos. Ezangai. É mesmo eu. Na pesi ba ennemi na maboko na bino. Dei os inimigos nas vossas mãos. Bozui possession ya pays na bango. Tomaram possessão do seu país. Ngana détruire ba ennemi. Eu destruí os inimigos. Histoire ya Balak boyebi yango. A história do Balak vocês conhecem. Aza roi ya Moab. Ele foi o rei. Atelema para combattre bino. Ele levantou para poder combat yango asalela Balaam. Aquele combate ele atindi Balaam para maudire bino. Mandou Balaam para poder os amaldiçoar. Boy bako longa te. Os amaldiçoados. Sara balobi. Sara kisimbi ntana na mboka na matiti ngana mona ina matiti ye moko. Sara foi. Nani akomisi mwana wana na niveau wana aza mutu na vie soki Nzambe te. Mukolo moko dia koko se retrouver. Wana ba famille ebele batiaka mutu moko.
Batiaka mutu moko. Coloca-se uma pessoa. Kindoki ezala nango. Boza batu 25, 15. Me bapesaka mutu moko. Wana nde kopeze sirie. Mama mususu wana bozomona ye na nsima ya Mike. Uma mãe que vocês estão a ver atrás da outra. Poa nyonso ya kindoki ya família na ye. Todo o peso do feitiço da sua família. Batia ye. Tinham lhe colocado. Mutu te na mapeka. Aqui no ombro. Mutu te na mapeka. De cabeça até no ombro. Nzete piso. Piso. Não, mutu te. Poa nyonso. Todo o peso. Na mapeka na ye. No seu. Baninga babalaka babongaka. As outras mantêm melhor. Yete. Akobala me akoumela kuna te. Ela pode manter, mas não vai permitir. Eza na eloko basala ye. Tem alguma coisa que ele fez? Alo bicho, raison ya kosala choix. Tem razão de fazer escolha. Eza yango de. É isso. Nzamba alobaki boy. Deus tem Nasalaka service contact na libumu na ngai. para lhe fazer serviço. Akoconcevoir akobota. Nasalaka ye service. Raison ya choix ya Nzambe wana. Razão da escolha de Deus. Bolanda message. Vamos ver a mensagem. Kindoki ebele. Há muito feitiço. Me bakopona yo. Mas vão escolher. Domination nyonso ya malédiction ya kindoki. Do feitiço. Osali yo eloko te. Não fizeste nada. Balobi raison ya kopona ngai. Disseram a razão de me escolher. Eza yango. É aquilo. Balobi batinda Balam. Disseram que tinham enviado Balaam. Batinda Balam. Balaam foi enviado. Roi ya Moab atindi Balam. O rei do Moab enviou Balaam. Alobi kende komodiri bango. Disse, vai amaldiçoar ele. Batinda mutu yango ozomona ata na libala bakoutilize mobali yango Foi enviado anyokola yo por causa de na quartier bakosalela batu osali bango eloko te tokutani kaka na quartier tokutani kaka na lupango bakotia ye wana mpo anyokolaka yo. Nzambe alobi raison ya koponela ngai yango wana. Balobi batindela bino Balak boza na ye relation te. Balam boza na ye relation te. Lokola ozolonga. Balobi batindi po amodire bino. Mais je ne voulais point écouter Balam. Muto azomodire yo wana. Nalinga na yoka ye te. Nayebisa ozokende koloba bobele oyo nga na kotia na munoko na yo. Akei abandi kobenir. Alobi eza ngai. Eza ngai. Mutu ya boye. Yo okangama na Balake. Okangama na Balam. Oubie okangama na mutu a changer maloba. Alobi okoloba kaka oyo nga na kotia yo na munoko. Le vouloir et le faire eza Nzambe. Ngai na kotia yo maloba na munoko. Yo ndo ko prononcer yango. Alobi eza ngai nalingaki koyoka te Balaam makambo na ye azoloba. Il vous bénit. Ele vos abençoou. Po ezanga mtu na yebise loba boye. Nani akoki komodire peuple oyo nga na beni. Ata yo moko Balaam bazotinda yo pe otosi. Mesmo você, Balaam, então te enviar, você também obediente. Nga naza mutu te mpona me repentir. Eu não sou pessoa para me arrepender. Eza peuple na nga. É o meu povo. Eza peuple na nga ya alliance. É o meu povo. Nakenda kozwa yango na ngambo Eu wana. fui buscar naquele Tika lugar. okufa po papa aloka ngai. Não pode morrer porque o meu pai me amaldiçoou. Tika okufa po noko aloka Deixe ngai. de morrer porque o Deus me amaldiçoou. Ngai avana fanda 3 ans wana. Eu antes de Namoni naza na ndako ya bapara na nga. ouvia que estava na casa dos meus Nazoleka. pais, passava. Noko na nga oyo aloka ngai. Meu tio que Basali estava cercle amaldiçoado, fez na um bato. círculo com as pessoas. Abendi ngai. Me puxou. Abendi ngai. Me puxou. Afanda ndenge sagesse afandi. Sentava conforme Nazoleka eu boye. estava. Eu passava. Afandisi nga na makolo alobi. Ele me fez sentar os Mwana pés. mabe oyo mokolo otindela papa na yo mbongo kode ebungaka. Disse essa mãe, filha, Nazalaka awa. você enviou Na bomoto totindaka mbongo naza na paralisi batindi mbongo. assim que anualmente
Deus tinha enviado. Bayebi te eza na Kinshasa, eza wapi eza wapi? Papa bana otuna. Mama mbongo ngo eza wapi? Noko alobi. Tangu mbongo wana bo bana otuna kode ngana zalaka. Disse que aquele dia quando perguntava Yakafanda awa. Na bomoto ngai wana na paralysie kasi tozokende tosali boye. Tangu afani singai. Quando me fez sentar. Ne position kofanda. É que tomou posição de sentar. Noko afandi singai. O tio me fez sentar. Ngana kofandela noko te. Eu não vou sentar por ti. Na koklame pa nzambo oyo akela ngai. Deus que me criou. Amém. Ngana bika noko akufi. Eu fui salva. Ele morreu. Mama leki mtu atindika ye na nzete. Babotama 2 personnes na mama. Minha irmã. A minha irmã. Amoni na nzete kuna. Yo pesa nga so yalobi yo kanisi ndenge osali ya ngana yebaka te nani aloka ngai. Eu não sabia quem. Aparo kofanisa nga wana. Azo ya pwasi mama leki atindiki ye na nzete. Abambani akufi. Ele empurrou. Bato bayaza noko na yo lingo yebisa mikolo. Na bommoto. Ake na zamba kosala soki misala na ya nyati nzete. Carnalmente foi fazer, foi Amen. Ye akufi nga na tikali nzambe ya boye. Bazopesa raison oyo kotinda yo pona nzambe azala nzambe na yo. Yo okufa te mpo noko aloki ngai. Mutu yango aloki yo aza lisu noko na yo. Essa pessoa que te fez mais seu tio. Bandoki fo osere bango. Aza mama ya ndoki fo osere ye. Na bomoto te te na bomoto mama. Avana pesa yo eloko na nga na zwi ya zete na te yango. Antes de eu pegar, Na pesi yo. vou colocar azeite. Ekona osala yo lungu esika kozwila yango. Vai começar a trabalhar. Oyebelaka kaka vertige oturnaka kaka. Sobre sempre de vertigem, tornas no sítio. Il faut choisir Tens que escolher mutu oyo ezopesa raison ekotinda yo ata. que está te dando razão Eh. e te mandar também. Il vous bénit ennemi oyo batindi na changer maloba. O inimigo que foi Je vous délivrer vou vos libertar. na libertar bino na maboko ya Balak. Libertei-vos nas mãos do Balac. Boleka Jourdain Tinham passado o Jordão. pe bokoma na Jericho. Até que tinham chegado no Jericó. Bato ya Jericho Pessoas de baye Jericó kokombattre bino vieram vos combater. na baennemi ebele. Até com os inimigos, muitos. Napesa bango mpe na maboko na Eu bino. também lhes dei nas vossas mãos. Natindi banyama ya kosuwa bino Enviaram os animais para vos po ete morrer, bazala mosika na bino. para que estejam longe de vocês. Ndenge baroi mibale ya bamorin. Conforme os 2 reis dos amores. Yango nazotalisa yo te ezali na mbeli na yo te. É isso que está mostrando que não foi na sua espada, Eza na munduki na yo te. nem na sua alma. Yo ozwi pays oyo na munduki te na mbeli te. Você não recebeste esse país, Pays oyo osali ata elanga na yango te. nem fizeste nenhuma lavra Me neste okomi na país, bilanga. mas tornaste Ville oyo yo otongi te a cidade que não construiu. yango nde ozali. É onde você está. Vino oyo oloni te na baolivier. O vinho que você não semeou, Banzete oyo ezolesa yo. até os árvores que estão te alimentando, Nabengani bakolo nango eu expulsei os seus donos. po ete yo umela Para wana. que você Ozolia, ozomela, ozolala, ozobeneficie biloko oyo omoneli pasi as te. coisas que não sofreste por isso. Sikoyo Agora, bobanga nzambe temai a Deus, bosalela ye trabalhai por Ele, observe a Ele, na makasi nyonso com todas as vossas na forças, fidelité. com a vossa Bolongola na fidelidade. kati na bino banzambe ya bikeko Tirei dentro de vocês, Deus, oyo banzambe oyo batata na bino baza kosalela ngambo oyo esika nakenda kozwa bino. Deus que os vossos pais serviam no lado onde ia a vossa busca. Banzambe ya Egypte botika bango. Os deuses do Egito. Soki bozokanisa ete tosalela nzambe mpo na nini. Se estão a pensar que porque Asali biso nini ata biloko ya kalakala wana yango tokolanda. mesmo aquelas coisas antigas é que vamos seguir. Ou bien banzambe ya batata na bino Ou Deus dos vossos pais, ya ngambo wana nazwa Abraham. daquele lado onde comeu a Ou bien banzambe ya baegyptien. ou os Deus dos Kasi egípcios. ngai na ndako na ngai Mas eu e a minha casa tokoservir nzambe. vamos servir a Deus. Yoka bato ya penyei Ouça as pessoas. te biso mpe nga mpe nayebi likambo na ngai Nós nga mpe nayebi histoire na ngai antuka nzambe aza na raison. Oh amen. Nzambe akosi te. Deus não mentiu.
musika na biso longe de nós. makanisi musika koservir banzambe Os mosusu pensamentos de servir outros deuses. nkolo nde aza nzambe na biso O Senhor que eu não po ye moto sei. abimisi biso na Egypte Que ele é que nos tirou na do Egito. ndako ya bowumbu Na casa da escravidão. mosala ya bowumbu oyo osali na vie banyokoli yo oza na libala babimisi yo oteki mbongo babotoli yo yango oboti bana inutile babiloko lokola wana moto aliaka atondaka kaka te Pessoa come e não se... boyokaka bato mosusu obotiaka maboko ebele Vai ouvir outras pessoas que colocamos muito. oza inutile yokolo maladi na maladi Doença. oloba kaka maladi Você só fala da doença. maladi na maladi Doença sobre doença. surtout opération na bamboka okoyoka basali ngai ipaso basali ngai ipaso depuis basala ye ipaso oh, amen bachoko balobaka ipaso okoyoka bango wana bachoko babenga nini oh. bachoko balobaka ipaso basala ngai ipaso na lingala pe bipaso lipaso na kichoko yi oh. Na kichoko balobaka nini ipaso papa oh. Te na kichoko opération opération na français sikoyo alingi aloba opération kasi oh. Te alobi boy elakisi nalingi naloba opération ndenge balobaka mosinge balobi bamindele bafrançais balobi monsinge yo sikoyo oza mosinge Espèce mal indiqué. Mal indiqué, pas bien mal indiqué. Osa mwana mal indiqué. Elle a dit depuis wa. Na opona. Na ba mindele. Ah. Na France. Ah. OK. Itoile. Sikoyo. Pona nini opona na nga nzambe oyo? Depuis basala yo ipaso. Ozala mutu asukolaka pe te. Aosukola te. On dirait opération eza na impact na kosukola. Opération eza awa. Maye kosuka na or opération na salité. Mutu 2 mois. 3 mois depuis basala ngai. 3 meses que Deus feito isso. Okopona ngai. Vai escolher a mim. Nga basala ngai opération le 10. Eu tenho feito operação no dia 10. Le 21 na bandi université. Dia 21 comecei a universidade. Bande eza nano wana. Aí ainda na bana osala wana boy. Ligadura eza niveau ba niveau. Ainda tinha osimbi boyo osimbi escalier yango ozoyoka ezosala boyo. Estás a pegar assim, estás a pegar escada. Soki onyati yango esali. Quando você pisa, mais yo makasi na loboko. Mas você for... Pour rentrer académique ezongi. Ya première kutu soki orate ba jour wana bapesaka dossier bapesi nini. Soki ofandeli paso. Orate mbula. Nzambe ya boye. Ata na une semaine ozotambola na yo. Otambola. Mais yo depuis basala yo paso. Mas vocês que tinham te feito a abertura. Kilo moya lelo. Até o mês de otuta te olambaka te otambolaka te. Place oyo. Ezalaka pe?
te. Mama pasi bayokaka en réalité pasi ezalaka soki okomi mwa wana okoyoka pasi mais yo ozosala nini ye nzambe oyo apesaka makasi wana napona ye te. Nakopona ye wana nzambe mutu azoloba na ye alobi biso tokoabandone nzambe oyo te. Biso pe tokoservir ye. Yoka Josué nga nayebisi bino nzambe oyo asali bino bolamu soki boabandone ye bokozwa makasi te ya koservir ye. Après abandon nde olobi nazozongela nzambe bana kokanisa depo abandona olobi nazozongela. Il faut simba lisusu mabele. Il faut pesa lisusu loboko. Nani akotelemisa ngai? Choix. Raison ya kochoisir ye. Alobi nazoyebisa bino ngai ya bato te bokozala na ngai te mpo nga nazokufa na ngai. Vous n'aurez pas la force de servir l'Éternel Dieu, car c'est un Dieu saint, Dieu jaloux, et il ne pardonnera point vos transgressions et vos péchés. Ya solo soki nzambe asali yo bolamu bolanda soki nzambe asali yo bolamu okoka koenimere yango te soki oabandone ye ye lokola aza mosantu ngambo oyo okei wana ye akomaka te abi vous n'aurez pas la force makasi ekosila yo ntango mosusu makasi esili yo deja ntango mosusu makasi esili yo deja ngambo wana mpo olongwa kuna okoma lisusu ngambo oyo balanda yo lisusu ubien ye mutu akoya ye kuna akendaka te akenda une fois azwi yo ayebe te interdit okende lisusu kuna te yango atambwisi yo bapays nyonso napesi yo bandako kolia malamu nyonso na change yo azomona te nini ekotinda yo lisusu alobi vous n'aurez pas la force de servir l'Éternel car c'est un Dieu saint. Nzambe na masumu esimbaka te. Un Dieu jaloux, il ne pardonnera pas. Aolimbisa te. Olandaki nini kuna? Akotika yo nanu kuna. Bolanda bien, musala eza awa lelo. Musala eza te bakangola yo bakopesa be échantillon. Soki ozongi kuna yango nde kotina olo nzambe oyo. Aolimbisa te mabunga na yo, masumu na yo, obuki mibeko aolimbisa te. Si vous abandonnez l'Éternel pour servir des dieux étrangers, il reviendra vous faire du mal. Akozonga nzambe oyo. Oyo asali yo deja bolamu. Alongoli yo na ngambo wana. Amemi yo. Alatisi yo. Asukoli yo. Achange yo histoire. Famille na yo nyonso etikala kuna. Alobi akozonga. Azozonga te po apikola lisusu. Apesa alobi akosala yo mabe na sima akotumba yo. Ele disse, vai te fazer mal, vai te queimar. Après kosala yo deja bolamu. Depois de te fazer bem. Elakisi yo koloba te nzamba meminga deja. Quer dizer que na esika oyo. Bomi constate nzambe égale toute possibilité. Na ndenge ya malamu aza toute possibilité. Na ndenge ya mabe aza toute possibilité. Akokolongola mutu na putulu. Atie na kiti. Afandisi ye na ba notable. Aza na possibilité ya kolongola yo na niveau ya ba notable. Azongisi yo na état initial. Akitisi yo. Pode também te exaltar, pode também. Biloko oyo banako yoka nkele wana. As coisas que você sentia novo. Ekozala partage na yo. Vai ser a tua parte. Yoka nyisi bato oyo bozomona opakolanga mafuta te yo pe komitika. Bato akomitika baza. Mais na réalité mutu moko te batieli mafuta awa. Mas na realidade bongo bapakola yango te. Que pode dar o creme depois não se fregar. Komitika. Se
se deixar, mutu moko te basombeli bilamba nenhuma pessoa que lhe compra as roupas, oyo bana kolata passa a vestir, ye aya na bitendi esika baninga baza ela vai vir com as metades onde Te. as outras estão. oyo ayebisaka bino bomonanga ndenge na yawe Essa vos fala que vocês estão Bomoni me ndenge na vendo conforme come. eu tinha vindo. Agora estão me vendo conforme eu estou. attention Tenham cuidado. force ekosila As forças já não vão bato atender. baseka te Que as pessoas não riem. akotumba bino Ele vai vos na nsima chamar kosala bino bolamu depois de vos fazer o bem. boza batémoin contre bino moko toza batémoin contre biso moko Contra vocês mokolo mesmos. tokosala mabe totiki nzambe oyo O dia que nzambe vamos asala fazer biso mal, nyonso oyo alingi deixar esse Deus, que Deus nos faça tudo o que Ele quer. oyo alingi O que Ele quer, ya mabe oyo ya malamu o bem como mal, asala biso que possa nos fazer. toza batémoin Somos testemunhos. elakisi oyo ozovivre wana Quer dizer que o que estás ya a mabe oyo ya viver, malamu de bem como mal, oza témoin na yango és testemunho. ntango nazalaka na nga bien na nzambe Então mesmo assim, nazalaka boye te awa com Deus. awa Aqui, soki nakomi boye se estou assim, bozoba yanga moko é a minha burrice. oza témoin És testemunho. 1 roi 18 1 de Reis 18, verset 17 versículo 17. 17 à 24 17 até 24. na verset 10 No versículo 10, kaka sikoyo akaba amoni eli somente shwa akaba amoni eli Acabe viu Elias. akabe ye ase détaché na nzambe akei na nzambe ya bale Acabe se afastou com Deus, foi nos deuses de Baal. azoyebisa eli eza yo moto ozomema trouble na israel Disse a Elias, você que estás a levar. eli alobi nga nazomema trouble na israel te Elias disse, eu não yo sou au contraire na ndako ya tata na yo Você bato oyo bazalaka na ngambo ya nzambe bakutani na banzambe ya bikeko na basi oyo baza na batata na bango angele tika kolala Mas eu não dou. basangani babwakisi bonzambe base détaché Se juntaram, rejeitaram. abandi kobundisa baninga oyo bozalaki na bango Começou a combater os outros que ele. eli alobi eza bino nde bozotrouble bonzambe Elias disse, Trouble vocês é que pays. estão a perturbar a po divindade. vous avez abandonné les commandements de l'éternel Vocês tinham abandonado. vous êtes o allés mandamento après de Deus. Baal bokei kosalela banzambe ya bikeko Foram servir os deuses desejados. soki oabandonne commandement Se você abandonar o mandamento, egali choix egali quer idolâtrie dizer que é igual à escolha. nde eli alobi bosangiselanga bato nyonso na moya carmel Elias disse, juntem todas as pessoas. bato na 450 profete ya bale Pessoas com 450 do Abal. profete tangaka bible mpo oyeba nini nazoloba 450 profete ya bale na peuple nyonso 450 profetas e todo o povo. na 400 profete ya Astarte Com 400 profetas. bango baza 850 São plus bapeuple 850. Mas akabaki kobenga mpe Acabe ayebi te nzambe wana ya bale apesa ye yano te ele sabe que o Deus do Baal não dá resposta. bongo eli apusani pene na bango Elias aproximou-se. kino mokolo nini bozala bangambo mibale Até shwa quando que você eza na bato vai andar em dois mosusu lados? bayebi koshwazir te alingi kosalaka trouble na eglize azali Só gostam me na de makambo ya bozoba mpe azali na igreja estão- eli alobi kino mokolo nini posa bato ya bangambo mibale Até quando Lelo, vocês vão ser pessoas tolingi separadas? mutu na mutu asidentifie Hoje precisamos que cada pessoa se identifique na bonzambe toza présent na bale boza présent kino mokolo nini No Baal estamos presentes. Até awa quando? moye nzambe asala prodige eza te Aqui para Deus fazer. soki nzambe aza nzambe bokende na nsima na ye Deus é Deus. tokotala vamos ver. tozotumba mbeka Vamos ver, vamos ver. nzambe oyo akopesa moto eyano na moto yo wana aza Deus que nzambe vai dar resposta no fogo. ntango ele mosusu é oza Deus. moto ya bangambo mibale Talvez seja lokuta eza kati na yo songisongi kati na yo kanda kati na yo kolula nano badute ezali koloba santi na buzoba eza nano kati na yo falar dele. kino mokolo nini Até shwa quando? Escolha. soki nzambe aza nzambe bokende na nsima na Se ye Deus é Deus, vão a soki eza bale bokende na nsima na ye botika kotrouble peuple Baal e vão por trás dele também. Deixa de perguntar. alobi boye na verset 22 natikali nga moko profete ya nzambe Resta-me bino boza ebele Deus, vocês bopona vão ngombe escolher oyo bino bokotumba
nzambe oyo akorepondre na moto tokosimba limeti te Deus que vai responder em fogo, ele é que ye vai wana pegar fogo. akozala nzambe Ele é que vai ser Deus. kombo Nome. invoquons les noms Invocamos o nome. elakili toza kaka boye Quer dizer que estamos nzambe ya bale Deus do Pai. yoka biso kitisa moto biso toponi yo ozala nzambe na biso Nós escolhemos que seja o nosso Deus. bao bazalaki na montagne toteyaki deja Os que estavam kobanda no ntongo monte kino já midi bala répondre te Desde amanhã até às 12, vai no alobi bokontinue ntango mosusu azolala E se continua, talvez está dormindo. nzambe ya boye oyo alalaka pongi Que dorme. biso toza na nzambe oyo animbaka te Nós chamamos de Deus. oyo alalaka te ye mpe lokola alalaka te animbaka te Ele também akolinga te makolo na yo matambe na yo esieta não vai akolinga te deixar seus pés for- ye aza sécurité na yo Ele asimbi gauche asimbi droite te segura, pega a esquerda e a direita. balobi kino na midi E se ele tinha as 12, réponse te não havia ni resposta, voix ni réponse nem resposta, ni signe d'attention nem sinal de eli atenção. aseki bango Elias abi boinvoke lisusu makasi Deus invoca, irmão, mpo aza nzambe alali que ele é Deus. bainvoke lamuka Invocavam. bapesi réponse te Acorda, não tinha dado ntango mosusu resposta. aza en voyage Talvez está de viagem. bobelela ye Invocam-lhe. pas réponse Não havia resposta. soki bongo Se é assim, selon coutume na biso segundo o nosso bazwi costume, bambeli pegavam bamizokisi faca, bamizokisi e alejavam, bamizokisi feriam. nzambe aye te Deus não vinha, balembi se cansava. mpo balobi moto akopesa eyano na moto yo na kozala nzambe Que disseram bandeko yo moto olongola nzambe na esika oyo bana kokompare ye Deus, você que será assim, Deus no lugar, para começar a lhe comparar. problème eza te Não há problema. eli Elias ayebi eloko asalaki sabia o que tinha feito. ye mpe Ele também alobi nzambe na ngai disse: O meu Deus, nzambe na o ngai meu Deus, nayebi yo conhece nzambe ya jacob Deus do Jacó, nzambe ya isaac Deus do Isaac, nzambe ya abraham Deus do Abraão. il faut peuple oyo Tem que esse povo ereconnaître reconhecer ete yo moto otindaki que ngai é o mpe Senhor. nasalaka nyonso na volonté na yo Faço tudo na sua vontade. abeleli nzambe ya likolo Invocou o Deus dos céus. akitisi moto Ele, peuple na baprofete bafukami o povo com as c'est profetas, l'éternel qui est Dieu se c'est ajoelharam. l'éternel qui est Dieu E eles diziam: oh amen c'est l'éternel qui est Dieu oh nzoka yo nde oza nzambe Só o Senhor que é o Deus. toponi yo balobi te eza tard Disseram que é tarde. te eza tard É tarde. boninga bondima kaka na monoko Deveriam aceitar ke te moyen kokompare nzambe oyo na bikeko lokola okompare ye boyelanga bango Traga-me-lhes. nazoboma bango ake aegorize bango shwa kolingaka te Não goste, soki não goste, não passe a gostar. kolingaka te Não passe a gostar omona nanu que apre você ondima ainda vê e depois, me oyo nyonso baspectacle omoni na vie em tudo, em todas as estce eza na eloko okompare nango nzambe vida, será que tem alguma exode coisa que 32 verset 4 a 16 Êxodo 32, versículo 4 a moïse ake kozwa mibeko na montagne Moisés foi buscar as leis no monte. bato batikali alobi nous ne savons pas As pessoas que tinham allons fais-nous un dieu qui marche devant nous que nos faziam bato kaka oyo bauti egypte as pessoas que batikali na aron ficaram salela biso nzambe oyo akozala liboso na biso Arão, car c'est moïse faça-nos Deus que vai ficar conosco. cet homme Enquanto que Moisés qui nous a fait sortir de l'Égypte nos fez sair do Egito, nous ne savons qu'est-ce qu'il est devenu nós, akomi mutu mobali oyo ele tornou eza lisusu te esse sauveur homem. na bango Não é mais o Salvador deles. cet homme Esse homem. soki mutu alingi na ye te Se o homem não baqualification okozwa yango lokola mama florence vai ter muitas qualificações. aquele mulher aí Como mamãe Florence. você lhe conhece Você lhe conhece. conhece aquele mulher mama florence ele conhece como tá falando ele em bandeira anda te transmitir A transmitir a wana soki okomi oyoki cet homme là
Se você ouvir aquele homem, mutu azodevie deja. o homem já está desviado. Mutu azodevie. O homem já está desviado. Cet homme Aquele oyo homem abimisa biso na Egypte que nos fez sair do toyebi Egito, te akomi nini na montagne na ye. não soubemos Aron alobi bolongola babrinku banela banini bashenete bopesa tirei brincos, anéis, atie na moto asaleli bango nzambe meteu no fogo, fabricou Deus para ele. bato nyonso bafandi pene ekeko Todas as pessoas. yo nde nzambe na biso obimisa biso na Egypte. Você que é o nosso Deus, nos fez sair do Egito. mito esalaka As cabeças trabalham, mito funcionam. esalaka ya solo. As cabeças. Bible elobi babandi kosepela A Bíblia diz que começavam bapesi basacrifice action de grâce. eles ficavam felizes, davam sacrifício, da ação de eza ye nde mutu abimisa biso ngombe oyo bazosala na brinko na yo moko. estátua que lhe foi fabricado. Semene wana bayebisi biso nzete yango oyo Naquela semana disseram que aqui o alvo. eza koni olambi fufu osali mapa Vais cozinhar o fufu. eza meme eloko osali yango ekomi nzambe na yo. É a mesma coisa. osali libaya otongi ndako. Deus. Vais fazer shwa ya banzambe escolha de Deus. yoka Moïse azokita Ouça Moisés já desceu. verset 7 Versículo 7. nzambe alobi Moïse yoka Deus diz. bato na yo base corrompre oyoki makelele kuna nzambe ayebaka na ye Moïse ayebi te Moisés não sabe. basekarte na nzela oyo nga napesa bango. Eles se privaram no caminho que eu tenho dado a eles. bato oyo bayokaka te Essas pessoas não ouvem. wana nzambe nzambe alobi nakotumba bango Deus disse vou lhes queimar. me yo nakokomisa nation monene Mas você vou te queimar. yo ntango ozopona yo koloba te biso nyo toponi te te Moïse nakotumba bato wana mpo basekarte na ngai me yo nakokomisa motu monene. ozwa diference toza bato eglize moko toza bato ya famille oyo asekarte ye wana bakosala nini me mutu oyo akotambola selon ainsi dit l'Éternel akokoma nini omona ata yo na famille na yo obima kaka ata mutu moko na même famille bawana nakotumba bango me yo nakokomisa nation monene. atiki bandeko ya Abraham azwi kaka Abraham akomisi ye nation monene. ese ochoisir na yo te nzambe oyo wana kindoki ya famille eza na impact te awa kindoki eza na impact te lwa mutu ezotambwisa yo. Moïse alobi kanisa Abraham po yo osala alliance na ye nzambe ase repentir ntango bayebisi ye bongo. Moïse akiti na mibeko na maboko ntango akiti na se balobi mibeko eza ya kokoma de deux côtés. Elles étaient écrites de l'un et de l'autre côté. Les deux tables, ce sont les ouvrages de Dieu. Nzambe mtu akoma mibeko oyo bandeko oyo ezotambwisa biso oyo ezolongisa biso nzambe mtu akoma. Et l'écriture c'était l'écriture de Dieu oyo bakoma oyo eza écriture ya nzambe po eza evre na ye oyo ezalaki grave ya kokoma na mabanga wana. Moïse amoni bato nyonso bakoti na désordre eke Aaron atiki bango na désordre balobi bato baza expose na soni liboso ya benemi bakolonga te. Moïse alongwe wana na verset 20 apanzi ngombe wana ekeko afini azwi poussière na yango abwaki yango na mai amelisi bana ya Israeli mai wana égale malédiction. eloko osali wana yango nde bakosalela po ekoma poison mpo na yo. Moïse azwi kaka ngombe wana ata yo moko eza or babwaki yango
Siko bamelisi yo. Agora te fazem Oyo ozolia wana. o que estás a comer Eza ya yo moko. é de ti mesmo. Mai ekomi endommagé. O endommagé. Mai baby. Água estragou, Ekomi poison. tornou veneno, Po yango bango nyonso basilela na désert. porque é por causa disso que eles queriam terminar. Égale rébellion. É igual à rebelião. Osali 400 ans na servitude, 430 ans. Tu fizeste 430 anos Na Égypte olelaka kaka. no Egito, Me ozaka na or na yo. mas tens o teu ouro Esunga yo. que ajudou. Pourquoi tango babimisi yo? Por que quando te fizeram sair, Nde ozokanisa or eza eloko. é que estás a pensar que Me ouro tango é olelaki alguma coisa? 430 ans. Quando choraste 430 Kasi anos, or ezali na sanduku na yo. ouro estava contigo. Bazwi or wana Tomaram aquele ouro, banyiki yango. Oyo ezalaki eles ekeko. machucavam. Babwaki na mai bamelisi yo yango. Otambolaka na yo me empoisonné. É por causa disso que você anda, as mães. Tango ozoloba eza nzambe abimisi biso na Égypte me or. Aí, onde estás a dizer, Nini ozalaka nango esungi yo te okoti na bonzambe o que é que o você continue quer nango. que te ajudou? Jérémie 9 verset 13 à 14. Jeremias 9, 13 a 14. versículo 13. Yoka nzambe, ils ont abandonné ma loi. Ouça Deus, eles abandonavam a minha lei. Ils n'ont pas écouté ma voix. Eles não ouviam minha voz. Balandi voix na nga te mibeko na nga te. Não seguiram as minhas leis. Ils ont suivi les penchants de leur cœur makanisi. Eles seguiam. Soki motema etindi osala boye. Quando Yango Deus salak. manda que faça isso, é que você faz. Ils ont suivi les penchants de leur cœur makanisi oyo eutaka ya mabe na mitema na bango. Bakenda ils sont allés après Baal. Bakenda kolanda Baal azala nzambe na bango. Comme leurs pères les leurs ont pris, les leurs ont pris. Comme leurs pères les leurs ont pris. Ont appris. Ndenge batata na bango bayekolisa bango. Comme leurs pères les leurs ont appris. C'est pourquoi é por causa disso je vous nourris. que vou vos alimentar. Je nourris ces peuples d'abstinence na banzete ya bololo. Vou Lokola botiki ngai. árvores amargos, como me deixaram. Bozolanda banzambe mosusu oyo bayokeli bino pasi te. Já segui outros deuses. Yango nazolesa bino bololo. Eu vou vos alimentar de Yango amor. nazomelisa bino mai empoisonné. Vou vos fazer beber água Wana verset 15. venenoso. Aê, Mpona nini vi na nga empoisonné? por que a minha vida é envenenado? Olanda mibeko na ngai te. Não tinha seguido. Nga mutu nabimisa yo. Eu é que tinha feito sair. Otiki ngai ozolanda banzambe mosusu. Me deixaste seguir as Yango nalesi bino bololo. Por causa disso que eu te alimentei. Nazomelisa bino mai empoisonné. E água venenosa. Mai empoisonné. Água venenosa. Osiporte yango te. Não vai suportar. Na mosusu nzambe alesi yo bololo. Se Deus te alimentar. Oyo ozovivre eza bololo. O que estás a viver? Mai empoisonné. Água venenosa. Okufa lelo te. Não vai morrer hoje. Soki osali renvoi mai oyo eza bien te. Quando vocês Poison retardé. essa água Masumu. não tá bom. Nzambe akolesi yo bololo. Deus vai te alimentar. Ntango mosusu nzambe oyo asalanga bolamu. Esse Deus já tinha me feito bem. Ngai nasala mabe. Eu quem tinha feito Alesi nga bololo. me alimentou. Amelisi nga poison. Coisas amargas e me fez. Ata lelo sanza yango. Coisas. Nani akosanzisa yo? Mesmo hoje. 1 Pierre 1, 18 à 19. 1 de Pedro 1, 18 a 19. alobi boyeba ete Disse saiba. ezali na babiloko oyo te esilaka. Tem outras Or ou coisas bien que não argent nga na délivra bino Ouro, na bavaine manière de vivre oyo bozwa epai ya batata na já bino. tínhamos livrado das mãos. Abraham eza mbongo te opesanga mbongo te mpona pikola yo na libota na yo. Eza na makila makila ya Yesu Kristo ezali sans défaut sans tache. Pelo sangue de Jesus Cristo. Yo moko ozongi lisu na poison. Mutu azongi na poison. Você mesma. Na réalité, na réalité, soki mutu andimeli Yesu Se o homem akomi nouvelle créature. torna-se Kindoki ya famille nyele sans effet. maldição da família bruxa. Kindoki ozala ebele ekozala nyele sans effet. Mas vai ser a Eloko ezosala ete tozomela kaka As coisas na basinga ya que estão kindoki. porque nós permanecemos nas leis do feitiço, toabandonaka bonzambe nós abandonamos a divinidade, tosala eloko mosusu fazemos as yango na coisas. Esaïe 58 É isso que nos é 58.
58, verset 3 à 4. versículo 3 a 4. Balo pona nini kasi bosalaka na bino bagene? Disse, por que vocês jejuam? Pona nini? Por quê? Mutu azotambola na ye na droit chemin te. O homem não está andando num caminho reto. Que nous sert de jeûner? O que nos serve Choix. é jejuar. Mutu apona eloko mosusu me ajenaka kaka. O homem tem Ai. escolhido outra coisa, mas jejua. Tolandi awa. Seguimos aqui. Tolandi awa. Seguimos aqui. Wana nzambe azoloba. Aquele Deus que está dizendo, Oza idolâtre. és idolatra, Me ojenaka. mas jejua. Abi, que nous sert? O que nos serve. Pona nini ojenaka Por kasi? que tu jejuas? Yo oza na yo idolâtre. És idolatra. Nzoka Bible elobi. Afinal, a Bíblia diz, Mutu oyo akoki kojene. o homem que pode jejuar, Que nous sert de jeûner si tu ne le vois pas? Omoni nzambe yango te. não viste a esse Deus. Ah, nzambe azalaka te. Biso tolingi komona nzambe oyo azotambola liboso na Nós biso. precisamos Ya de Deus que ekeko. está andando. Mpo nini kasi ojenaka mpo nzambe ayoka yo? Por que você jejua? Yo omonaka ye te. Você que não lhe vê. Mpo na nini Por quê? de mortifier notre âme si tu n'y as point égard konyokola alma na yo? Por que castigar sua alma? Soki oyebi ete nzambe oyo apesaka na ye biyano te. Tu sabes que esse Deus não responde. Voici, vous jeûnez pour disputer et pour vous quereller. Bino bosalaka jeûne mpona badiscussion. Vocês fazem jejum por causa da discussão. Vous frappez méchamment du poing. Bobetaka bato makofi Vocês dão sol, ya kanda. sol fuzilado. Vous ne jeûnez pas comme lever ce jour. Jeûne bosalaka eza te jeûne oyo nzambe alingaka Jejum que vocês Me mutu asalaka. fazem, que Deus gosta. mpona baposa na ye. Mas o homem faz os seus desejos. Makanisi na ye etindi ekende kojeûne kake. Seus pensamentos. Soki oza idolâtre tika na yo. Você Soki oza idolâtre tika na yo. Jeûne oyo nzambe alingi eza yango te. Yango depuis ojena ngai kutu nayebi te mokolo na jeûne. Eu até não sei que dia que eu tenho jejuado. Nayebi te bambula combien. Não sei quantos Me yo, anos, oleki mas eu ngai. sei. É mais que eu. Oleki ngai. É mais que eu. Tika na yo. Deixa estar. Bajenaka na jeûne mpona likambo te ele na bika. Jejum. Awa na jeûne mpona oyo na kobika. Tika na yo. Consegui, mas deixa estar. Lusi aye na ye awa jeûne te abiki. Oh, amen. Me yo ojenaka. Não jejuou, mas foi salvo. Lusi osalaka bajeûne. Fazem jejum. Ata mokolo moko te. Da Silva yo osalaka bajeûne mpona mwasi na yo. Você fazia jejum sobre a tua mulher. Lia na yo tonda. Oh, mãe. Oh. Oh, mas que Topesi accès na kosala nini e? Na kolia mpe kosala nini e? Ma. Problème eza kojeûne te. Mas não é jejuar. Awa bazotalisa le vrai jeûne. Aqui estão mostrando. Ezali 58. Le vrai jeûne. Babengi yango le vrai jeûne bakoma yango bongo. Elaki so kosilisa bajeûne okokonda. Ozala lokola mama Florence Pamba bazoseka yo mwasi nini akondaka boye. Kende lia tonda. Lia tonda. Lia tonda. Mukolo nazoke ebimisa Lorette mbula wana. Nakuti Lorette na matiti. Nzambe azotalisa ngai. Toye na yasi etelemi na matiti. Etelemi natali na matiti Lorette afandi aza na prière. Bayebisi mpona nini azobala te bayebisi ngai. Toye mutuka etelemi wana po ezwa biso. O carro estava estacionado para nos levar. Tolingi tomata yozana tozali na basi ya bapaster. Queremos subir, estava Papa Zefile azalaki wana, Esther azalaki wana. Toza na mwasi mosusu ya paster. Bazomata na mutuka. Yo nani? Mwasi ya paster. Você quem? Mwasi ya paster ya kokonda boye. Tala, basi ya bapaster baliaka mingi. Mulher dos Yango ozomona baza ndenge nini baza mine yo oza mwasi ya paster nini Você qual é a mulher? oyo oliaka te oza ekokonda mpo omona likambo ya Lorette na matiti Para você ver o assunto da Lorette no
Il faut que la moitié pasteur oyo aliaka mingi ou bien oyo aliaka te o. Oh. Ora ko bibisa Loreta umela na matiti. O que vai fazer sair Loreta permaneceu nos cabelos? Il faut que la moitié pasteur aliaka mingi po koma munene ou bien moitié oyo aliaka te. Abi bacha ba pasteur baliaka mingi tala muninga ozana itala kotonda. Tala muninga. Tala mwasi ya pasteur aliaka mingi. Yango azamna o mwasi ya pasteur ya kokonda oyo. Essa mulher do pastor é magra. Lia otonda miso koyoka. O soyo lia otondi miso. Mukolo moko to bimisa Loreta na matiti. Nenhum dia vai fazer sair. Yango balobi les vrais jeunes lia na yo tonda na yo sepela. Verdadeiro jejum, coma. Makambo sala eza idolatrie. As coisas que estás a fazer. Soki oboyi kolia. Se você negar de comer. Mais oza mutu ya ba problème. Mas és homem dos problemas. Est-ce que nzamba oyoka yo? Respeite teu filho. Lia na yo. Toma. Ole tanda liputa. Longo na mesa kutu. Sai na mesa. Zwa ilamba tiango awa. Pega o pano, mete aqui. Awa. Longo la ilamba likolo. Tira a roupa de cima. Bidon ya mai ya mwasi ya niko ya 5 litres. Tia wana na bakopo. Poko tele malisute. Soko osilisi nyolu saka liputa na yo osali nini e? Mutu asala hygiene te. Idolâtre moko te asala hygiene. Kene kolia kino mukolo nzamba koyebisa yo hygiene. Coma até quando Deus te dizer jejua. Vrai hygiene. Verdadeiro jejum. Mukolo na Johnson alekaki mama. Zela papa olia te. Abi na butu na moni. Na lingina lia balobi kolia te. Age sala msala na ye kuna. Abenga mama nzamba zana raison. Ayebisi na lia te. Apesi mbongo bage soma biloko mutu akwesi yango. Matériel ya construction. Ya lobi bozonga bakuti bana mike bazana mbongo na mbongo. Tolo koti yango. Les vrais jeunes hein. Bon comprendre. Les vrais jeunes. Alors mina kolia te na butu ba pekisi ngai. Mbongo eke yo ba niko ezabino. Bakwesi mbongo. Ya lobi bozonga. Bazongi. Bakuti mbongo na maboko ya bana. Tolo koti. Soki 50 toko pesa. Okay. Balobi bapesi mbongo epai shela soki na même jour. Bakei bakwesi yango. Bakei balokoti abengi ya mama. Nzoka yango nzamba pekisi nga nalia lelo. 2 fois mbongo esali nini e? Oyo jeune osala depuis mbongo ebunga yo ekenda mtaka. Tika na yo bolia. Bon appétit e. Penyel bon appétit e. Penyel bon appétit e. Boya minene, bosala amen. Boya minene. Oh, bosala maboko, boya minene. Oh, boboyi. Oh. Kolongo zolonga te. Kolia pe olia te. Oh. Fila da mai répondre yango. Filha da mãe responde. Bon appétit. Boya minene. Au moins mai ele matama ya 3 personnes. Não vai ter mais, né? Você já é 3 pessoas. Oh. Est-ce que nza? Besoin nzambe eza nini? Ah, très bien. Problème ya nzambe eza nini? Après osali jeune ayoki yo. Mais soki oza idolâtre osalaka jeune. Tika na yo. Yebisa muninga. Soki oza idolâtre mais osalaka jeune tika na yo. Yebisa muninga. Tika na yo. Malamu lia otonda. Lia otonda. Osilisa mbongo ya okende montagne. Nani aza na makango awo? Mike alobi leka ngai. Oza na ye? Oza na makango? Ozwi? Ozwi makango? Sara, ozwi? Lobara yo mama. Yaka, oza na makango yaka. Oza na ye? Ozwi makango? Hein? Obed, oza na ye?
Efrazi ozana ye. Alex. Tika obata oza mulai. Alex ozana ye. Ozana ye. Tika otalela nga na se. Papa change mutu boy. Grace ozana ye. Akangami yo sonzo. Yoka. Fila da mayo ozana ye. Loba kaka sinye bango. Sinye bango ozana ye. Bobetela ye maboko. Papa lobi, eske ngai yo mima uzokende komindimela eza ngai. Koto to bouger te. Oh, eske fila da mai na minute ozana tanya ko gêner. Azana tanya ko gêner. Ali atondi. Po azana na idolâtrie. Aolia na ye atondi. Mais yo, oyo salaka gêne. Ozana na makango. Ye aleki yo. Ele é mais que você. Yo ozana ye. Naomi ozana ye. Nani msusu aza? Olga. Olga pazili bala ndenge aza. Azondima, botala ye. Olga pazili bala. Atuka. Ozana na muradu na yo. Loba mama zo. Oza terrain net. Soki mobali aswanye yete osakanye na bengani yo. Na yo ko arranger na muradu. Wana asala jeune. Asala jeune. Soki ba proclamer jeune na église akoya ou bien akoya te. Mais muto ya yoka kawana koyoka. Mas aquela pessoa que ouve, vai ouvir. Choix. Escolhe. Nani abimisa yo na bondoki? Quem é que fez? Eza makangu. Makangu. Makangu na viwa na bondoki. Oko bima. Isso, vai sair. Toko zonga. Vai sair, vai voltar. Poète mongongo rabino pour que votre voix soit entendue en haut. Verset 5. Soki otiki idolatrie, osali oyo elingi nzambe. Tango okosala jeune, okoganga, mongongo na yo ekomata, nzambe akoyoka yo. Choix ya nzambe wana. Mais soki oza na banzambe mosusu, depuis obana koganga, olemba, tika nzambe apambola biso. Prophétie. Idolâtrie égale réalité spirituelle. Idolatria é igual à realidade. Babiloko elekaka na molimo. As coisas que se passam espiritualmente. Idolâtrie eza ba réalité spirituelle. Idolatria são realidades espirituais. Idolâtrie égale c'est l'excès. Idolatria é igual a Égale aimer trop, kolinga trop. amar muito. Idolâtrie. É idolatria. Nalingaka mingi batombola ngai. Nalingaka mingi baadore ngai. Nalingaka mingi kosala eloko boye. Eu gosto muito de fazer alguma Ata bote ndenge eza wana. mesmo a beleza. Soki otie beleza na elongi. Você Ozwi tile otie awa. pegar, Ozwi colocar, babiloko mosusu otie na zolo. pegar piercing, Babrinku 5 na litoi. sim. Couleur otie confondi na banini wana. Aqui, se você colocar as cores, Wana eza lisu beleza te. aquilo não é mais beleza. Eza lisu soin te. Não é mais Wana ekomi eloko mosusu. aquilo é outra coisa. Ekomi eloko mosusu. Outra coisa. Beleza ifo ezala limite. Beleza tem que ser. Usukoli otie suki na yo. Otie brinku na yo. Bino batu ya tile otie tile na yo wana. Oyo mama yepe biso to tia tile te. Tia tile na yo. Tia tile na yo. Tia biloko na yo. Podes colocar as suas coisas. Tia eloko oyo eza propre. Pode meter Mais soki eza excès. mais ou menos, mas se é- Soki tile eza te lelo na église na okende te. se não colocar lá E na metro igreja, lokola amar muito. niko mpona nini atiaka linete. Não, tem que colocar.
Ozo interpréter. Yaka. Major, pona nini otaka linete? Miso ya longoli ya monite. Pona nini otie linete ozo interpréter? Ala na église. Pona nini? Pona nini? Est-ce que mutu azote azangi a miso beli ete akotia linete? Mutu azolega liboso. Mutu alega liboso miso esali ye problème te akotia linete. Mwasi ya nani wana miso ekufa ye na télévision. Ya pestis. Ayaka miso ezobima ngamba ezokoka te. Miso ezokoka te. Aokoka komona te. Yango akepa ya munganga. Apesi ye. Mama nasombi linete bondela mpona yango. Atie. Nabenga ye kalunga tielaka yango na zone. Soki kalunga. Niko ya yo kombo nango nini? Idolâtrie bazoteya. Il faut ça la choix. Azalela wana botala ye. De loin. Tala balinete oyo tango tozalaka awa bolanda ngai. Bato nokende bengela nzamba yebisi ngai. Na atalisa mundele na bengela zobaluka na kufye bapanzi eza na service moko tosalaka na jubileo. Batalisi ngai balobi babiloko wana eza maléfique. Oyo bozoka misu esali po basala mbongo batalisi ata mundele ya bengela ndenge azobaluka na mabele balinete nyonso epanzani ye. Tosala service ya moto. Miso ebeli yo problème eza te. Moyo eza makasi problème eza te. Na oloba te bolata linete te. Abi bolata. Me ye tango ayebi nazosala msala. Naza clair hein? Na oloba bien. Nalobi te kende koteka linete na yo ya or. Nalobi bongo te. Et au comme idolâtrie pour la réalité mutu aza liboso ya bato aolekisa biloko te po attention nyonso ekozala kuna soki aza na ye libre tosilisi msala azwi linete na ye alati problème eza te mais soki azosala msala amwe miso ecomplike ye mais soki aza normal akozwa basinga ye ekutere atie na kingo azwi nini ya linete atie bana olongola oko linete yango ya kitoko pete ngwanzu bopesa yango kombo maiki mtu apesi yango ngwanzu maiki loba na mongongo makasi olobi deja loba sikoyo bayoka nani collègue na ye ya service akoka koloba te azolobela yango awa niko ozongisa yango lata yango totala grâce ndenge akolongola yo yango loba grâce nazongisi yango idolâtrie égale conséquence. Idolâtrie égale conséquence. Entre parenthèses, rébellion. Mutu nyonso aza idolâtre asibisaka conséquence. Toda pessoa que é idolâtre, ele elakisi mutu ayebi makambo nzambe asala na vie ayebi bien ndenge nzambe apesa ye loboko ndenge nzambe apikola mais aza rebelle aza asibisaka conséquence. Conséquence eza na Luc 15. Consequência está no Lucas 15. Bwana biso nyo tokotanga kasi. Aí todos nós vamos ler. Português otanga. Português vai ler. Lingala otanga. Lingala vai ler. Français otanga. Francês também vai ler. Luc 15. Lucas 15. Verset 11. Versículo 11. Jusqu'à 17. Até 17. Il dit encore, un homme avait deux fils. Le plus jeune dit à son père,
conséquence ya rébellion, conséquence ya idolâtrie, ya kolinga trop, nalingi nazala na mbongo, nalingi nazala na mizalela. Il dit encore, un homme avait deux fils. Le plus jeune dit à son père, mon père, conséquence ya idolâtrie, ya rébellion, ya kozanga kolinga trop, nalinga komizalela nga moko. Le plus jeune dit à son père, mon père, donne-moi la part des biens qui doivent me revenir. Biloko ezana ya tata ozosenga. Et le père leur partagea son bien. Peu de jours après, le plus jeune fils, ayant tout ramassé, partit pour un pays éloigné de Chabakotanga portugais, où il dissipa son bien vivant dans la débauche. Lorsqu'il eut tout dépensé, une grande famine survint dans ce pays. Et il commença à se trouver dans les besoins. Il alla se mettre au service d'un des habitants du pays, qu'il envoyait dans ses champs garder les pourceaux. Il aurait bien voulu se rassasier des carouges que mangeaient les pourceaux, mais personne ne lui en donnait. 17. Étant rentré en lui-même, il s'est dit, combien de mercenaires, Banamisala, chez mon père ont du pain en abondance, et moi ici je meurs de faim. Wana déjà inveja. Tokei. Vamos. Totangi na lingala boye. Yesu alobi lisusu. Moto moko azalaki na bana mibale ya mibali. Mwana ya leki alobi na tata na ye. Tata. Ali viveu uma vida cheia de pecado e desperdiçou tudo o que tinha. O rapaz já havia gastado tudo quando houve uma grande fome naquele país. E ele começou a passar necessidade. Então procurou um dos moradores daquela terra e pediu ajuda. E este o mandou para a sua fazenda a fim de tratar dos porcos. Ali com fome, ele tinha vontade de comer o que os porcos comiam, mas ninguém lhe dava nada. Caindo em si, ele pensou, quantos trabalhadores do meu pai têm comida de sobra? E eu estou aqui morrendo de fome. Para Shwana yo. Idolatrie gotinda yo te détacher na tata na yo. A idolatria vai te mandar com que você se aparte do seu pai. Pasi gokuta yo kaka isiga yo kei. O sofrimento vai te encontrar somente no Tango kozonga kati na yo. Quando voltar em si, wana o souffrir déjà. aí já sofrer. Combien de mercenaires bana misala? Quantos dos trabalhadores? Combien bazana lipa ekoka? Ngaya wana zokufa nzala. Eu aqui estou. Wana déjà début ya problème. Aqui eu preciso. Soki akuti tango azozonga akuti bana misala ndenge bazolia lipa. Quando voltar vai encontrar. Eza ndako ya tata na ngai, tala ndenge bozodondwa nango. Vai dizer casa do meu pai. Mutu nyonso aponaka mabe. Cada pessoa que abukaka mbuma ya rebellion. ele colhe. Amemaka inveja na bato oyo bazotambola ainsi dit l'Éternel. Soki eza ndako ya tata na yo, mpona nini kasi otika yango? Se a casa do seu pai, por que você deixou? Eza ndako ya tata na yo. Se a casa do seu pai, Yo moto kobeneficie. você que vai. Oza na tante ya koluka inveja na bato oyo baza présent. Não tem tempo de buscar inveja com as pessoas que estão. Lúcia ye abiki na ye ya kozonga. Ele, a mãe Lúcia veio, foi salva e Oyo aye alukaka ata muweda ya sang. essa que veio, ela precisa até mesmo 5 anos. Awa akomi kofuta ndako na ye. Aqui já está a pagar a sua casa. Bato bazoya ndenge bazoyela. As pessoas estão a ver com fome. Bia ye mutuka na ye combien d'années etambolaka te? A Mabia veio. Quantos anos? Não sei quantos anos que não anda. 2 ans. 2 anos. Osali na ligue combien de jours mutuka etamboli? Oya osali combien de temps? Quantos dias e o carro Nzambe alobi atelemi atamboli. Toyebaki teke mutuka na ye esalaka te. e começou a andar. Osalaki 2 mois? O carro dela. Não. E Ye. nesses 2 meses. Yo ozoko te détacher. Você está se afastando. Bato ya mosika bazoya. As pessoas de longe estão. Yo koloba te ete boza bato ya misala kutu bokompare na ngai te. Dizer que vocês estão trabalhando. Nini edétache yo? O que é que se afastou? Wana inveja deja. Aquilo já é inveja. Bokuta biso. Vocês têm onde- Biso bato banda. Nós é que começamos. Nzambe aza na kolo na ye te. Deus não tem o seu dom. Oh.
oza ya Abraham Este Abraão. otamboli selon ki Abraham Andaste segundo obiki ngolu soki otiki na yo pode. Você deixou, baoyo faveur por favor. bato oyo nzambe alobaki faveur eza ngai Deus bato oyo bakolanda nga bakobika faveur bao bakolanda lisusu bakobika faveur bao bakoya après bakobika faveur yo otikali kuna ozokote détaché Você ficaste aí se afastado. baprincipe nyonso bazopesa ya kotambolela ozosala te Todos os princípios de andar. ekosimba te Obedecer não vai dar certo. baconséquence ya idolâtrie As consequências ya kose détaché na tata na ye é de se afastar. okote trouve dans le besoin Vai se reencontrar em necessidade. okozala na inveja ya basali ya bamercenaire ya tata na Vai yo ter inveja dos trabalhadores. idolâtrie égale écartement A idolatria é igual ao afastamento. égale abandon É igual ao abandono. elaki so otiki tata na yo Quer dizer que você oke na ndenge na yo gosta do seu jeito. eloko ovivre égale carence Que você vai viver. okozangela osua mino Necessidade. Vai morder os dedos. égale jalousie É igual a. ebotaka jalousie ndenge ezao Isso soki vai se inveja. soki otekarte na tata na yo Se você se afastar com seu pai, bamercenaire batikali na bango os trabalhadores, bazotambola ainsi dit l'éternel eles estão a andar em se diz o Senhor. inveja Inveja. bokipaka bango te Não vai ser ele. mwana oyo akimi tata na ye Esse filho que fugiu do seu pai. akuti baninga sante kitoko Ele encontrou seus irmãos. baninga Bem bazolonga saudáveis, estão a vencer. e mon pai É meu casa de pai. mon pai É casa do nossa meu pai. igreja É. nós que iniciamos bokipe bango te Não lhes ligue. kasi soki igreja na bino Se a igreja é vossa, bonga melhor. soki papa aza ya bino Se o pai é vosso, soki mama aza ya bino se a mãe é vossa, bonga melhor. yesu alobi qui est mon frère Deus disse, quem é o meu irmão? oh, mama na yo aza libanda Ah, sua mãe está aí. alobi bino mpe ata batindi bino bozanga maloba te Vocês também vão qui est ma mère qui est mon frère alobi atourne epai bato oyo bafandaki pene na ye Quem é a minha mãe? voici ma mère voici mon frère E se tornou voici mon père estava- mutu nyonso akosala volonté ya nzambe azolongwa na idolatrie Toda pessoa que kotambola kokanisa oyo nzambe asala na vi na ye andar pensando o que Deus tinha feito na sua vida. ye wana mon frère Ele é que é o meu irmão. ye wana ma sœur Ele é que é a minha irmã. bongo choix E a escolha égale comptage des bienfaits é igual à contagem dos bem-feitos. mpo bayebisa mpo mpona nzambe azala nzambe na yo Você escolher Deus para ser o seu Deus, wana Josué aí o Josué, aotangela bango ele lia para eles. basala boye nzambe asala bino boye mpo Deus bopona ye tinha feito isso para vocês. égale choix égale comptage des bienfaits babolamu ebele mpo mpona nzambe Bem-feito de Deus. il faut kokonte babolamu ebele oyo nzambe asala mpo na ngai nakopona ye nzambe nakotika yo te oza nzambe monene soki okonte babienfait Deus grande. okopona nzambe Se você escolher os bem-feitos, vai escolher a Deus. Michée 6 verset 5 mon peuple rappelle-toi ce que projetait Balak roi de Moab et ce que lui répondit Balaam fils de Béor afin que tu reconnaisses les bienfaits de l'Éternel banda kokanisa Passe a pensar. makanisi nini Balaka azalaka nango mpo na yo Quais são os ezalaki ya komodiri yo réponse oyo Balaam apesa kanisa yango soki okomprendre ete ezalaka na moto aye komodiri ngai me nzambe atie maloba mosusu na monoko oreconnaître babienfait ya nzambe tika nzambe apambola biso tika nzambe apambola biso